Bolimbisanga bandeko nanga boyebi déjà Facebook na biso. Toujours na ba complication. Vraiment ce que c'est qui pona mbongo ne boule ya kufite. Nzembo toza na mposate. Bo connecter ceux qui ekopesa to solola. Ceux qui ekopesa to solola na mike. Ça l'a bien bandeko nanga. Bo connecter to tika ka na titre na biso. La première partie n'a effacé la noté. J'espère que même problème les sous-soutés. Puis en Kanda, on a comme déjà démoralisé. Appareil, ils ont chauffé. Ils ont talissangaï. Vidéo, ils ont signalé. Donc voilà, bande konanga. Erleben Sie Deutschland von seiner elektrisierenden Seite. Entspannt und respektvoll. Stille genießen. Die Schönheit des Landes ist überall. Lassen wir uns faszinieren von dem. Connecté to tikalika na même sujet na biso. Ndeko azana posa numéro de téléphone. Ok, la première partie. Automika ko sala numéro de téléphone les awana au cas contraire na pesa yo yango. Mabe ezali nini kolukela to koponela ndeko na yo mwasi nde eza lisolo tozo solola na poko ya lelo tosala ki déjà introduction ça ne sert à rien to bandela lisusu tozo kokende mbala moko na lisolo na biso tozo kende mbala moko na lisolo na biso to connecter. To connecter bandeko nangai na changer nde makanisi falanga na eno so abomba ndeko trône esengwa kozala na yo ndeko muzi esengwa kozala na yo bon weekend bandeko nangai. Plaisir ya kozala nabino lisolo na biso pona bandeko oyo baye kokuta biso sikoyo mabe ezali nini soki oponeli ndeko na yo to olukeli ndeko na yo. Oh Seigneur, donc je comprends maintenant que eza penza na batu baza wana bazozela ngai na banda live et puis ba wana osala ba biloko. Je comprends maintenant. Je comprends maintenant. Bon, les misanabino ngate, ça énerve, sincèrement, ça énerve. Bon, les misanga bandeko, on a commis vraiment démoralisé. Mabe ezali nini kolukela ndeko na yo ya mwasi to ya mobali. Mais mingi lisolo na biso apoko lelo ezali ndeko ya mobali. Oyo ndeko na ye ya mwasi alukelaki ye mwasi. Avant to kende na lisolo wana na lingi to kende mwa muke na lisolo ya mwana oyo mobali ya mama na ye abomaki bandeko nanga. Koyoka lisolo wana esalaki nga pasi
na motema kotala mwana ya âge wana ya 5 ans innocent oyo asali mutu mabe moko te na mokili oyo yo mutu si o vivre déjà na mokili osali déjà mwa muke oyo kokai kosala na mokili mais o trouver yango bon obotola mwana ya 5 ans vie mwana oyo toyebi te eloko nini akoki koya kosala na kati ya mokili oyo yo tata mokolo si o vivre déjà o décider obotola mwana wana ya 5 ans vie bandeko na ngai nazoyeba te biso bayindo tozokende wapi bamabe oyo mundele asalaka oyo mundele aza kokorige lelo bamabe oyo mundele akomi kotika na nsima po atonga société na ye ezala ndenge eza lelo biso toza koanvie mabe wana nde biso tokomi kosala bandeko na ngai mabe oyo mundele asala bambula esi eleka lelo mundele akoma kovivre na paradis mundele akrea paradis bamabe wana nde biso tokomi osala lelo bandeko na ngai eza vraiment kolekelanga ezolekelanga makambo biso tozosala nakomi na dégoût na biso bandeko na ngai nakomi na dégoût ya biso bayindo na makambo toza kosala bandeko na ngai mwana ya 5 ans asali yo nini po kende kobotola ye vie koyoka lisolo mwa muke ndenge toyokaki wana ndenge mama ya mwasi abandaki koexplike ndenge aza kosolola na mwana na ye na telefone mwana aza na habitude ya kolamuka na tongo aye kopesa mama na ye bonjour. Cela veut dire que tango aye kosenga kopesa mama na ye bonjour aza kosenga pe mbala moko mwa petit déjeuner na ye lisolo otoyoki oyo eza kotambola na mire na ngai ezali avant tokota na lisolo na biso bandeko na ngai tika toloba nanu mwa moke likambo oyo mwana aza na habitude ya kolamuka na 5 heures wana koko ya mwana nde mutu aza koloba mwana aza na habitude ya kolamuka na 5 heures ake kobetela mama na ye porte mama na ye ya kosalela ye eloko akolia e na jour wana esali ke mwana alamuki comme d'habitude na ndenga alamukaka donc c'est tout à fait normal bana ya mike oyo ke mama azana mwa ba règle a respectaka bana balalaka en tout cas au plus tard 20 heures bana basi balali donc c'est tout à fait normal na ba 5 heures ti en tout cas au plus tard 6 heures mwana wana alamuka etango alamuki azako luka lia azako luka petit déjeuner na ye azako luka mwa câlin soki mama azana habitude a kosala mwana na ye câlin azako luka mwa câlin eloko ya lolengwana donc c'est tout à fait normal que mwana lamuki aye pa ya mama aya koluka mama ta msusu mama sa ele eloko akolia eloko moko ya nde mwana ezali réaction moko normal nde eloko mwana wana salaki tangu mwana wana sali bongo mobali ya mama na ye abendi mwana gangeli mwana abitongo makasi boyo likambo nini ake kovandisa mwana na salon bango mwasi na mobali ba continuer kolala mwana tikali na salon azeli croyant que maman aza koya mama yete ti ba 9 heures donc de 5 heures ou 6 heures oyo mwana la muka ki ti ba 9 heures nde mwana ye lisusu pour la deuxième fois et pas ya mama na ye ça veut dire que maman kende kite sika mwana zalaki mwana ye pour la deuxième fois koluka mama na ye mama asalela ye mwa eloko akolia mama akipe ye ndenge mwana auti kolamuka eto ebike bana poto bazana mwa bizaleli wana ya bana mindele alingita mususu mama ne asala ye mwa câlin alingita mususu mwa eloko ya lolenge wana mama asali yango te mobali na ye atelemi azui mwana abandiko deja tango abimisaki nanu mwana na mbala ya liboso wana agangeli mwana abimisi mwana ke kovanda na salon yo mama ya mwana otikali ovandi na mbetu na mobali wana aza penza mobali na yo to chef na yo za esclave na ye bandeko na ngai ya basi copain na yo ça veut dire que yo ye akuti yo na mwana na yo
ozana style na yo oyo vivelaka na mwana na yo. Copain na yo aye kokuta yo na style wana. Oyo yo ovivaka na mwana na yo. Ye esengeli a s'adapter na style oyo bino na mwana na yo bo vivaka. Soki eza ya mabe koto na nde toko développer. Yo mena mama oyo ke mwana mesana kolamuka na 5 heures na 6 heures je ne sais pas. Mobali na yo to copain na yo to makangu na yo to nani na yo. Azuli yo mwana abimisi na salon. Banda 6 heures, tu 9 heures, mwana ya 5 ans. Azata msu na posa ya miliki. Azata msu ta msu alala ki biente. Ta msu alamuka ki na mwa pasi moko boye na nzoto. Ta msusu azana mwa problème moko boye. Mobali na yo soki makangu na yo ake kovandiselo mwana na salon. Yo tikali na mbetu ti 9 heures. O tikali kosala nini ndeko na nga ya mwasi. Est-ce que c'est normal oza na kibo mwasi na mutu? Est-ce que mutu na yo eza ko sala ndeko na nga ya mwasi? Wana audio donc toloba conversation ya mama na mwana. Donc koko ya bébé na biso ya bogar babomi wana. Soki ta mususu alingaka bala na famille na nga mwana ya kitoko ndenge wana bandeko na nga. Tokota na lisolo na biso. Donc première partie to bosani to bandi na 30 donc toza na temps na biso nyonso. Boza na patience na yebi ke papa Doris na moninga ta kozanga ko intervenir te. Soki papa Doris a moninga bosala partage bande konanga. Botia ba j'aime po vidéo na biso efungwama eza bloqué. Donc c'est difficile les ana bato esengeli ba intervenir mais jusque là nazo mona bango na noter. Ko sala ba partage et ko sala bien. Moi na ke avandi na salon mama yete. Azeli mama yete. Yope papa yango. Donc papa oyo remplacer papa na ye. Mwana ndenga la muka kiona. C'est sûr que tuna ki na ye mwana ye lo côté. Ndenga pelisela nga mwinda pardon. Mulili déjà eza okota. Merci. Atuna ki na ye mwana lo côté atiki ka nyonso mi bana oya munene. Atika ki ne mwana na salon. Merci. Atika ki ne mwana na salon. Bazongi na bango na chambre balali. Yo mama ya mwana. Mama ya mwana. Otika lino kolala ti 9 heures. Olale est-ce que okozwa pe pongi? Ozo sala nini? Mwana no ya 5 ans. Babimisi ye na koganga. Bake kotia ye na salon na koganga. Yo tika li kolala. Okozwa pe pongi? Est-ce que azwa ki pongi? Mama ya normal peno kozwa pongi bande konanga ya basi. Eza ba comportement biso ba mama ya lelo toza nango. Tozo bo mama bala sans te tenir compte pourquoi ozo bo malibala. Bande ko eza décision. Est-ce que oza prêt ya ko bo malibala? Est-ce que oza déterminé que ndenge eza boye tata ya mwana oyo lokola nyoko la kanga tata ya mwana oyo lokola za makamabe na lingina luka vi na nga ya malamba ndeko na ngeza likambo ya décision. Okotele makaka tongo moko kaka boye teke obomi libala ale olingo sala vengeance oki okuta ina vagabond moko boye momeli diamba moko boye melaka diamba na ba graine na ba salité na nyonso ozi okotisi na vie ya mwana na yo bandeko na nga. Mwana mwaswali okozwa pongi ndenge nini? E atikali alali ti 9 heures. Mwana ye kolanda lisusu. Na kolanda mwana ye kolia kolanda lisusu. Donc na ba 9 heures wana mwana komi déjà na nzala. Pour déjà type de ba 7 au plus tard 7 heures 8 heures il faut déjeuner. Donc tant nazo bete la bino nazo kota mwa muke na image na ngata unaza mama bana bazana una âge wana. Nazo ko zonga na mepa nanga koko nanga pe azandenge wana. Koko nanga en tout cas au plus tard 19 heures. Ba week-end nde soka zepa nanga talaka koko. E moko na tika ke omona na tiki atali mo ata de film omona toyoka ne abi bon koko na talaka o tina suka. Lokola monela nga oyoka lobi bon koko. OK, bakisa lisusu ata moko na esprit wana ya koko na koko tike de fois pe na kanga motema ata ba week-end pona ebika ola muka tongo ta okende classe te na koko tika ye avant d'année atati ba 20h ba 20h30 atali moi film mais na ndenge ya normal 19h 20h alala déjà. Imagine un peu qu'il y a qui a souka ba 18h. Ça veut dire que kola muka wana pongi esili nsala pe na libumunde za kola musa mwana bandeko nanga. Mena yo tiki ye na salon parce que makangu na yo
agangeli mwana makangu na yo nanu posa na yo esili ete makangu na yo nanu atondi yo te alazwi mwana no ake kobwakela ye yo na salon yo zongi na chambre olali 9h mwana ye nzalesi ebeti ye posa ya mai makambu nyonso ta mususu asubaki azana bilamba ya masuba na nzoto nyonso wana yo mama otikali kobondela nanu libala yo mama otika na mbetu kobondela nanu bolingo na yo otika bandeko nanga sincèrement eloko wana epesaki nga kanda moko ke bokoko imagine te bana mama nanga nazokoka komona bino te video na biso eza na problème botia ba j'aime bo partager po video na biso efungwa bandeko nangai nazomona bino kuna me nazomona bakombo te mwana ye na 9h bandeko nanga yo mama pongi ekokaki yo te depuis mwana alamukaki na 5h donc 3h du temps wana lisusu otikali kolala pongi etondi yo kaka te mobali yango ya yo abimisi lisusu mwana ake na ye ti abimisi ye libanda na jardin ndeko nanga deja tangu mobali abimiseli yo mwana na lolenge wana oyebi deja kabimisi mwana na kanda otikeli ye mwana na yo ake na ye ti na jardin yo otikali kovanda bandeko bomekana ko expliquer nga na mécanisme nini parce que ti mobali abimisi mwana pour la deuxième fois ça veut dire kabimisi ye na kanda yo mama otikali o croiser maboko vandi na yo zozela oko intervenir te c'est tout à fait normal papa asilika même si eza papa ya mwana ye moko papa asiliki mais yo mama ya mwana papa asiliki yo tikali na yo kovanda parce que agangela ki ayebisa ki ko bouger te sika ozawana poso ko bouger yo pe na ko beta yo abimi na mwana bazaka na château ou bien deni po balakisi waneza oyo masolo ya conversation ya mama ya mwasi na mwana na ye me balakisi film ete sika babomela ki mwana ngo lopango yango eza château lopango yango eza je ne sais pas 300 ou 500 mètres carrés et que tant mobali abandaki kobeta mwana yo mama ya mwana oyoki te parce que mwana aza kolela ti babeta mwana kufa ezali mbata te eza mwa gifle moko ya ndenge wana te ça veut dire que babeti mwana na possibilité nyonso bakokai kobetela mwana oyo elakisi ke mwana bandaki kolela yo mama ya mwana oyoki te babimisi mwana no na kanda yo mama ya mwana otikali ti bake kobetela yo mwana babomeli yo mwana bandeko eza koloka te est-ce que eza buzoba ya suka ya babuzoba nyonso te ya mokili bandeko nanga ya basi est-ce que eza suka ya kibolole ya babolole nyonso ya mokili te bandeko nanga ya basi même papa ya mwana ye moko soka silikeli mwana et que tension na ye eza na contrôle te na kotikelo mwana na ngai te ndenge moko pe ba papa epa na biso ngai mama ya mwana na silikeli mwana et que kanda na ngai eza na contrôle te papa okoluko protéger mwana na yo okotikela nga mwana na yo to vandi ozotala nazobeta mwana ti mwana na kende kokufa bandeko na nga bolimbisa ngai responsable eza mama ya mwana wana soka koyoka ngai esika za responsable eza mama ya mwana wana ya kobala nanu bibala ke na mokilio ndenge toza mibali nyonso te baza ya kobala ndenge totambolaka na mokilio basi nyonso pe te baza ya kobala bandeko na ngai ya mibali abali nanu bibala ou andimi nanu bindima comment est-ce que koki ko se permettre ya kolongwa esika ovandaka okende kotala soit copain makangu to nini to benga ngo kaka ndenge to kobengela yango mutu oya kobomela yo mwana ça veut dire koyebi mutu wana te parce que mutu akende kobetelo mwana tina niveau ya aboma mwana c'est kaza na contrôle ya kanda na yete engolo bateke kopeno akogangela mwana na yo te to kopeno akokobeta mwana no mwamba tate me kobeta mwana na yo ti aboma ye c'est kana contrôle ya kanda na yete c'est kaza momeli diamba c'est kaza normal te bandeko nanga azana ba problème ya traumatisme to quoi ça veut dire ko yebi mutu oyo
oyo longolaka mwana na yo te okende na ye epa na ye to mutu oyo zwaka aya epai na yo esika bana no baza yango baza ko violele biso bana yango baza ko détruire biso bana eza kaka te parce que aza copain na yo bandeko nanga toyoki yango kala mingi te na Belgique tata a violé mwana oyo ye moko abota ya 3 ans histoire yango elandeni na histoire mwana wana bandeko nanga tata mwana na ye moko abota ya 3 ans a violé ye bandeko nanga ya basi to fungola misu ba déception ya mibali etinda biso te na ba n'importe quoi ba déception ya mibali etinda biso te na ba décision ya mbangu ba déception ya mibali esalisa biso makambu na kanda te bandeko nanga surtout tango za déjà na bana mwana mama nanga surtout tango za déjà na mwana na yo ndeko nanga parce que tata ya mwana wana sokipaki na yo na mwana te parce que tata ya mwana wana swata wanga na kizemi parce que tata ya mwana wana bandaki ko maltraiter yo ndeko nanga zwa mena temps ya ko réfléchir avant de s'engager na relation mususu ndeko nanga anto zwa temps vanda ko sala concurrence ya mibali na batu te vie eza ya yo ndeko nanga kosala concurrence ya libala te parce que baninga nyonso baza na mibali ngai pe nazwa kaka momeli diamba nazwa n'importe qui nazwa na yebite essentiel ba mona nga na mobali ndeko nango ko bomisa mwana na yo yango tango yo toza ko kabwana na oyo tozalaki na ye ezo senga na biso to décider bien que tango na kabwani na ye na kokende ko se consolote ya koluka mutu mususu tango na kaboni na ye bandeko nanga soko ko luka consolation et pas ya mobali mususu osali erreur grave ya vie na yo oko regretter oyo yo zalaki na ye to kangi parenthèse wana bandeko nanga to solola ngo mukolo nzambe akopesa biso pe manabo mo ndeko nanga anto parenthèse wana to kangi yango tango yo bomi libala avant oboma libala ndeko nanga zwa temps ou copain wana oya tiaki yo zemi oyo a assumé ba responsabilité na yete oza déjà na zemi na yo to oza déjà na mwana na yo to oza déjà na bana na yo zwa temps ya ko réfléchir ndeko nanga zwa temps zwa décision na kimia na kanda te décision bazwa kango na kanda te bazwaka décision na kanda te surtout biso basi ndeko nanga soko zui décision na kanda oko se retrouver ozana 10 bana na 15 tata oko se retrouver ozana 7 bana na 50 tata ça veut dire que moi na moko akokoza la tana batata 5 maman Espérance azaka bizarre calcul wana ezandeni ni moi na moko na batata 5 est-ce que zalaka ya pendant que ozaki na zemi puisque yo zo sala concurrence zo sala vengeance ya mibali pendant que ozaki na zemi ya mutu mususu oyebite combien oyo la kana bango. Donc, ça c'est automatiquement que moi, on a effectivement, Azaya batata combien? To kangi parenthèse wana bandeko nanga. Bandeko basi to fungola misu. Nga na liwa ya mwana wana. Naza ko condamner mama ya mwana. Bien que âge na ye. Azana mwana muke. Ndenge na yoka kia la zasuki na 24 ans ou 26 ans ou un truc comme ça. Tango komi mama. Ndeko nanga okomi responsable. Biso basi, tango toko makaba mama, déjà tango o s'engager na relation ya mobali, to ana motema moko ndenge nzamba sala biso bato. Tango s'engager na relation sérieuse na mobali okomi na mitema mibali. Ça veut dire ko komi ko fonctionner pona yo et pona mobali oyo za na ye. Tango boti okomi na mitema misatu, plus ko za ko bakisa bana plus que mitema na yo za ko bakisa. Ezoko pakisa niveau ya responsabilité na yo na vie. Yango na so condamner ndeko nanga ya mwasi bandeko nanga. Comment est-ce que koko tikela ata za tata ya mwana na yo? Comment est-ce que koko tikela mutu mwana abimisi mwana na kanda abzobeta mwana yo vandi? A intimida kinga ndenge nini? To ana mboka loi. Oyo na kobenga mbila akoya ko sauver mwana nanga.
ndeko nanga ya mwasi leki nanga to mwana nanga esikaza alimbisanga wana eza façon nanga ya komonela makambo yende mutu a poussé vagabond wana criminel wana abomela ye mwana na ye yende mutu a poussé ya pesi ye chance wana abomela ye mwana na ye si papa oya ye kokutanga na bana azana droit ya contribuer na éducation ya mwana mais mwana lalaki na 19h ayela alamuki na 6h aye kolukelo kwa kolia azana droit na ye to ko développer lokwa na nzambe apesa biso kaka ngonga bandeko nanga kolukela ndeko na yo ya mobali to ndeko na yo ya mwasi comme mobali mabezani mingi lelo tozali kolobela ndeko na biso ya mwasi abengi ngai ese umeli mwa lisolo oyo naza pe na lisolo moko eza kokokana wana siku eza ya ndeko mobali ye moko avivaki yango soki peut-être akolanda biso akokita musu ko témoigner na lisolo na ye donc soki temps epesi toko combiner masolo wana nyonso mibale ndeko ya mwasi abengi ngai alobi mamespe na lukelaki ndeko na ngai liwa nazo bandenge na koki ko sauver ndeko na ngai te ndeko na ngai ya mobali asi akoli mwa mbule se pusani pe deja asi abala na libala na ye ya liboso abota pe bana mais esimbaki te bakabwani na mwasi oyo babota na ye bana en tout cas grand frère nanga aumelaki célibataire aumelaki vraiment asalaki bambula vraiment awanda su kolinga ko s'engager na makambo ya libala te puisque na mama ya bana na ye bakabwanaki na ndenge ya mabe talaka na bapoto o biso basi toza na droit bakotia mobali libanda ba makambo belé bakofutaka babana babiloko nyonso wana mwasi aza ko faire chier alors traumatisaki ndeko mobali mwa muke ndeko mobali akoma na kobanga ya basi wana na libala ne ya liboso bon batu ba conseiller kaye kaka esi eleka bandela vie na yo mwasi ase akenda et tout luka o bandela vie na yo age peza ko pusana batu bazo conseiller ndeko mobali penza bandai kolinga te na kolinga te wana petite sœur na ye oyo alandi ye na sima bavanda na ye pe mboka moko lisolo wana esalemi pe kaka na Europe awa petite sœur na ye azomona ndenge grand frère na ye akouta musala il faut lamba des fois ye muto alambelaka ye petite sœur abala pe des fois ye muto alambela grand frère na ye moko pe mwa kosukoele bilamba mwa biloko ndenge wana alors nyonso wana etumbisaka ye susi na ye ezaka ke ndeko ne abala ndeko ne azolinga te kosolola kaka kosala ke petite sœur na église na ye esika bandaki kosambela sœur moko azalaki pe na église selon petite sœur azalaki purier donc bazalaki vraiment très bien na église na sœur wana bandai kosolola bien sœur wana autaki koboma libala bandeko na ngai ndire na mwe ndeko na nga Marie en tout cas esengo ya kozala na bino ndeko Béatrice je pense nazomona kuna en tout cas nazana moi problème ya komona bino bandeko na ngai soko pesi nga mbote nde na koki ko identifier kombo na yo selon ndeko ya mwasi oya blukeli ndeko ne ya mobali mwasi eza sœur na bango ya église azaki sœur moko vraiment malamu sœur azape déjà na bana bota pe déjà na mobali mususu maintenant na église azomona ke sœur azan bizaeli ya malamu et tout sœur azalaka toujours présent na bapel ya église sœur a participaka toujours na ba manifestation nyonso ya église ko aider batu et tout sœur a jugé yango ke azana ba caractère ya malamu mwana nanga na sepeli komona yo soko za musala courage ndeko mwasi alobi ndenge na ndeko mone la sœur wana ba activité ya église puisque tokoma ki pe trop proche tokoma presque ba camarade na bi pourquoi pas na luka na chaye na contact na ndeko nanga za ko luka mwasi ye pa za na mobali te pourquoi pas na cha bango na contact na ndeko nanga ya mobali akomi siko ko inviter moninga wana sœur na ye wana ya église et pas na ye omona a invité et puis a invité grand frère na ye
invité bango azo tia bango azo créer moi amitié moko boye entre bango mais grand frère na ye azaki toujours na esprit ya keba plus que moi ça liboso amiokola ka e makasi bandeko nanga. Donc jusque là presque mbongo na ye asalaka katikati ya mbongo asalaka afutaka bana ya mwasi o ya liboso, donc azo obligé ya kosala ebele po akoka quand même ko survivre na ndenge na ye moko. Alors vie ya babiloko nyonso wana akoma na mwa kobanga ya biso basi bandeko na ngai. Petite sœur na ye asali nyonso ote aza bien, aza sœur na biso ya église, aza mwana malamu tala sala kabota aluki nyonso a convaincre ndeko na ye. Ndeko na ye bisa bien, en tout cas nga esprit nanga na makamba basi naza vraiment na nous préparer te vie ya nyonso na uti ko vivre ote ya a convaincre au fait to kende na ba détail nyonso wana te na sepeli komona yo papa bon weekend a convaincre ndeko na ye ya mobali bandeko nanga balobi ya likamba motema baponela ka mutu te tala likamba motema ya botika motema yango moko pona mutelingi ata mwana na yo tika ya lukela mwana no malédiction oya okata mwana no vivi comme mukuse lo kwa ndeko na biso kaka na sanza oyo ba congolais mibale ba mibwaki na étage moko na 14e moko na 10e bandeko nanga kaka makamba basi pina bosaka na likamba motema bozela to kote lango classe likamba motema na bongo total eloko nini yango penza kana kati kuna bandeko nanga. To bosana te bana mama masolo ya mboka na biso to lingi ka koloba te masolo ya mboka na biso tozali kosenga contribution na yo ya 10 € poto sunga bandeko na biso na mboka oyo toyebi ba réalité nini eza ko leka na mboka na biso koloba kaka ekoki biso te. Toza na posa ya kosunga matériel, toza na posa ya kosunga financière, toza na posa ya kosunga na balolenge nyonso oyo esengeli yango masolo ya mboka na biso toza na compte oyo depuis mois de janvier toza ko cotiser 10 € chaque mois na ba fidèle ya masolo ya mboka na biso pe même ozano ka de passage okutana ki na vidéo na biso yeba ke masolo ya mboka na biso eza na caisse oyo tokoki kobenga ngo pe mbala moko caisse ya diaspora. Pourquoi pas bandeko nanga eza 10 €, mais soko lobi ke nga na ndocha nanga ata plus ou en tout cas à partir à 10 € ndeza contribution na biso. Donc tango za mbala liboso na masolo ya mboka yeba ke masolo ya mboka na biso eza kaka église te et pas ewapo to yaka koyoka alléluia amen biso to pesa pasteur masolo ya mboka na biso toza na posa ya kosunga na mboka na biso toza na mambo ebele ya kosala oto lingi kolobela ba projet awa te po batu bazwa yango bakende kobebisa yango boyebi biso ndenge tozalaka. Donc voilà bandeko nanga to kangi parenthèse wana. Ndeko na biso ya mobali esali ke ndeko ne ya mwasi a convaincre. En tout cas moi tant e bandaki pe e lekaki pe quand même et osala ke ndeko ne ya mwasi a convaincre ndeko ne ya mobali. Tango a convaincre ndeko ne ya mobali plus kazala ki sert en crise ndeko mobali andimi bandeko nanga. Andimi ndeko na biso mama mamelo wana ma sœur wana ya église. Mama mukolo ya ukola pe déjà eza mwana mukete bandeko nanga. Ndeko mobali andimi bakomi mwa ko se fréquenter et tout ndeko mobali asala boetenga na sambelaka ndeko mobali asala boetenga na sambelaka ndeko mobali aluka boye mais ndeko mwasi gentil ko lengela mobali makambu nyonso mais soki ekomi ya lisolo ya jusqu'au bout to ekomi te aza mamelo kitambala ko sambela ndeko sambela amemi même mobali na église na bango mobali akomi pe ko kende na église na bango leki asali mission na ye atiki bango mena ba évoluer bango mibale bakomi ko évoluer bango mibale ndeko mobali abi semaine nanu ekokaki te ye via oyo nyonso avivaki déjà posa na ye ezalaki bazwa nanu mwa temps bayebana nanu mwa muke en tout cas bazwa nanu mwa temps mais ndeko mobali abi ndeko mwasi wana akomi ko presse ye te il faut to balana abengi déjà bandeko na ye na mboka donto banakin abengi déjà ba famille na ye atie bango na contact na mobali batu na ye nyonso atie bango déjà na contact na mobali a présenter na église mobali alobi abandaki ko sala yango sous pression ya ndeko na ye ya mwasi
puisque ndeko na ye a convaincre que moi sona aza mwasi malamu. Mais ye moko quelque part na motema azaki penza à l'aise te ya kosala babosenga nyonso mwasi abandaki kosala. Kosenga pardon. Mais azo kende kaka na direction na ya kosepelisa pe moko ndeko na ye ya mwasi. Mwasi babosenga ekomi tellement ya ebele. Kosenga senga bambongo pamba pamba. Kosenga senga biloko pamba pamba. Banyongo na defake eloko boko kofuta. Na mwata muke, mwasi akomi kotia mobali pression babalana. Akomi vraiment kotia mobali pression makasi. Babalana, puisque basi moi me connaissais poussani déjà. Babalana parce que ye na nini na coutume na bango eza bien te azalana mobali bongo babalana na yete sengeli babalana. Ndeko mobala makambango ezokende mbangu boye ndenge nini. Mais tellement moi ça bandai ko tia pression. Moi caresse pe moi si pe moi ko flatter pe to epika biso basi nde to zakati. Oyebi bien que jour ano obeta moi li solo ya papa kasi to tina mbongo na famille baba la jour ano ko boma moi sauce boloke moko boye jour ano ko sala mara moko boye o soki ndenge nini. Siko papa pe tanga zo mona nyonso wana moi motema pe mama pa zo lembisaka pe papa pe moi motema muke. Papa lobi OK okole komi boye problème ezate nazo mona za bien aza respect ayebi ko solola asambelaka avant kola la prière soki balamuki prière makamnoso donc ba prière gauche droite makamnoso ndeko mobala bi OK soki komi bongo problème ezate to solola na ba famille basali pe makamnoso ba programme noso ndenge zalaka ba solola na ba famille ba sololi na ba famille bayoki maramba ba dot combien o esengeli ba futa et tout ndenge zalaka kaka ndeko mobala bi problème ezate basali mamunoso esengela ki basala basali libala na mboka ça veut dire que ndeko ya mobali a présenter mobali kuna ndeko ya mwasi pe a présenter mwasi kuna basali libala coutumier na mboka mamunoso leki vraiment bien mobala bi a futi 3500 € pour na libala basengaki moi ebele a discutaki a futi 3500 € ko sangisa susu na ba dépense ba mamunoso moi elamba moi chaussure ba biloko noso basenga kawana donc ba dépense noso kokai ko zoye ba plus à 5000 €. Abi a futi sans problème puisque ndeko na ye a convaincre ki ye eye moko pe a komai ko ya ko sepela na moi ça zape moi c'est kitoko donc na ba dépense nyonso wana eye ko zwa ndeko na biso ya mobali au moins ba plus à 5000 €. Ndeko mobali a futi ndeko mbali entre temps azana ndaku na ye esika avandaka tangu kaka libala esalemi na mboka esalemi pe awa na église na bango ya awa église esika mwasi asambelaka libala esalemi tangu libala esalemi automatique selon mobali abandai ko prétendre que mwasi nde akolongwa esika azalaka akende na ndako ya mobali mais lokola mobali azaki na ndako ya muke mwasi azaki na bana mobali asali programme ke tokozwa ndako ya munene mwasi akolongwa esika azanga pe na kolongwa esika naza tozwi ndako ya munene lokola mwasi aza deja na bana nga pe bana na nga defa bayaka epa na nga comme ça tosala famille na biso ya sika mwasi mobali a proposé eloko wana mwasi aboyi ote moyen ngana ya kovanda epa na yo eza te lokola ngana aza dala na ndako ya munene yo oza célibataire yaka kovanda epa na nga mobali abi oke eza logique oleke tobandela lisusu badepense ya koluka esu ndako mosusu tobandela esu mamu nyonso na zero lokola ndako na ye place eza nango ya kokoka problème eza te mais mobali azalaki na badoute azobanga vie ya bamakambo mpo alobi na libala ya liboso ntango bakabwani asalaki presque 3 ans libanda azaki na ndako te asaki presque 3 ans ya kolala na mwa bandako oyo leta edaka wana ti leta a organisé ndenga kobando futa bana a programmer bambongo nyonso aluka musala oyo ko permettre ya zo futa bana ye moko paza na quelque chose donc nyonso wana mwa traumatisme wana azaki nango déjà na mutu mwa bakobanga wana azalaki nango déjà mais asali kaka mwasi confiance mwasi a insisté oleke to sala sous ba dépense eza sous na tina te ngana za déjà na esika eza ya munene donc yo yaka kaka bima epai yo vandaka tika ndako yo vandaka yaka to vanda epai na ngai
mobali bioke eza mabete toko économiser toko épargner mwa mbongo ekosala biso mabete mobali akei atiki ndako na ye en tout cas na peu de temps makambo nyonso wana esalemi na moins de 1 an donc ti bayebani ti pression ya ndeko ya mobali ti bakende kobalana ti baya kokoma ndako moko na moins ya 1 an bandeko na ngai mobali akei atiki ndako na ye alibere ndako na ye sika avandaki ake kovanda na ndako ya mwasi bandeko na ngai akepe kuna tanga komi kuna bayebanaki presque te tanga komi siko na ndako ya mwasi nde babandi siko kovanda sika moko baza koyekolana pe koyebana siko bien oyo ye ayebeli eza kaka apparence na oyo ndeko na ye abandaki koyebisa ye na oyo abandaki komona na église donc eza kaka image wana mais ya ye moko penza ayeba mwasi yango azaka ndenge nini tango mwasi yango asilikaka ezaka ndenge nini tango mwasi yango azaka boye ezaka ndenge nini biloko nyonso wana ayebi yango te akoya koyebela yango kaka tango basi bakomi deja esika moko bandeko na ngai basali nini bakomi pe ndako moko bakomi ndako moko ndenge tozoloba lelo boye libala eza kokende na ba 1 an et 3 mois eza catastrophe incroyable bandeko na ngai eza catastrophe incroyable ndenge tozoloba na minute oyo ndeko ya mobali azolala na église 1 an et 3 mois libala wana esali depuis babalani donc 1 an et 3 mois ekoki na ba makambo ba confinement oyo na nyonso oyo bakokisi mbula moko na sanza misatu ndenge tozoloba na minute oyo ndeko mobali azolala na église ndako na ye sika azalaka asi ya libera ndako deja ekoma ya mutu mususu ndeko mobali adresse ekoma esika ya mwasi mwasi abengani ye ndako mwasi bana ya mobali bana ya mwasi musana bango kofinga ndeko na biso ya mobali ndeko na biso ya mobali azana droit ya kolobelo kote ni ndeko na bana ya ndeko na biso ya mwasi bakosala eloko te na ndako donc ndeko mobali a joué comme si aza presque mwana musala na bango ndeko mwasi bana baza deja ya kokola ndeko mwasi na mobali na ye papa ya bana wana basolola na bango ti nyonso motema nelingi mobali oyo asika aza na droit ya koloba eloko te mbongo na bango budget na bango ya ndako mwasi azwaka apesaka papa ya bana na ye mobali aza na droit ya koloba eloko te mwasi ayebi mobali ayebi budget ya mwasi te par contre mwasi ayebi budget nyonso ya mobali mwasi nde aza na contrôle ya budget ya mobali ba dépense na budget ya mobali mwasi asala ndenge alingi mobali oyo ya papa ya bana akoki koya na ndako na bango motema na ye elingi akokende motema na ye elingi mobali aza na droit ya kolobelo kote aza papa ya bana mwasi akoki kobima ake destination inconnue mobali azoyeba te mobali azo soupçonner ke na mobali na ye wana papa ya bana c'est possible libala eza nango nanu bakabwana na bango te mais ayebi te jenini eza na kati wana etango mobali ameki ko réclamer et tout mobali azwa mwasi azwa bilamba ya mobali achela ye na sachet na mwasi na bana na ye mobali autaki musala tanga auti musala aye akoti na ndako ka ndenge ezalaka aluka mwa eloko akolia aluka mwa nini asenga mwasi asa ele mwa eloko akolia mwasi abandi kotomboka nga aza mwa musala na yo te esenga aza yo obalaki nga to obalaki mwana musala so za posa kolia kende kosala eloko na yo moko mobala bi mama kaka lobi awa libala ngo nanu toke musika te makambo nyonso ndeko na nga ayebisaki nga eza makambo nazomona epai na yo te eza nini juste jusque là nanu nalobi te makambo nyonso nazomona wa bana bazomanke nga respect mobali na yo ex na yo ndenge na yebeli aya na ndako nyonso motema na ye lingi ozozwa mbongo na biso na remarke ke na compte nanga po carte ya mobali eza na maboko ya mwasi na compte nanga ba moins ezozala o nazoyeba sika ezokende te na meki kolandela
na comprendre que ozoko dépenser yango na ba moyen moko boye boye oyo na ye ko comprendre que ozozwa mbongo na biso ya ndaku oza kopesa papa ya bana na yo to mekana nuko vanda to solola au juste ce quoi nazo comprendre le côté so que ça que yo na papa ya bana na yo bosila na te naza prêt na tika yo o continue vie na yo ngana bima donc selon ndeko ya mobali siko oya pesinga lisolo oya lukela ki ndeko ne mwasi nde explication ndeko ne ya mobali ya pesi tango kaka mobali aluki avandisa mwasi aluki dialogue bayeba eloko nini bakoki kosala est-ce que bako continuer bongo to eloko ane ekosila mwasi atomboka banda koganga tanga bandi koganga naza na émission ndeko na ngai ba message ezoko déranger moi moke soko koki ko tinda yango après ekozala bien merci mwasi asali lokola mobali abeti tango mwasi asali lokola mobali abeti ali bana na ye bakoti bana baza deja ya lokola bakoti donc ndeko mobali etikala kaka bana ya mwasi wana babeta mobali ya mama na bango donc quasi papa na bango babeta ye et tant mobali azoluka calmer situation ezaki déjà retard mwasi abimisi na ndako azui bilamba acheli na sachet abwakeli na fenêtre ndeko mobali abimi tanga bimi akeko luka esika ya kolala alali na église po akoma pe ko sambela na même église na mwasi akeko expliquer papa pasteur a bien tout cas na côté ya pasteur na zui vraiment lisungi oyo na bandaki kozela te ke na kozwa epa ya pasteur mais na kokai quand même kolala wana lobi na ngona tongo ala muki ake église na ake musala pardon tango aye kozonga en croyant que bon kanda ta mususu eseleki vie ezongi nango aye kozonga aluka sikoyo afungola porte mwasi a changé fungola mwasi a changé fungola ya ndako mwaye mobali akota lisusu na ndako ezate mobali abeleli mutu azoko fungola te abeleli na lolenge nyonso e mwasi akomi kozwa babiloko ya mobali azobwakela ye na fenêtre reste biloko na yo etikalaki azokobwakela mobali na fenêtre donc ndenge tozoloba boye ndeko na biso ya mobali aza kolala na église e ndeko na ye ya mwasi azoyeba te asala nini complicité ya bapasteur basalaki yango exprès ou nini oh là là ndeko na biso ya mwasi azoyeba te akoki kokonsole ndeko ne ya mobali ndenge nini déjà ndeko ne ya mobali aza déjà na ba blessure oyo ya makasi na libala ya liboso et à peine mbula mibale nano ekoki te ndeko na biso ya mobali azoko traverser lisusu na ba situation ya lolenge oyo et ndeko mwasi azoyeba te comment est-ce qu'akoki kokonsole ndeko ne ya mobali azoyeba te comment est-ce que akoki kobimisa ndeko ne ya mobali na kati ya problème oyo atiaki ye nde aye na lisolo awa epai na biso bandeko na nga oyo baza kokoma oyo bakoki kobenga mpo bo intervenir en tout cas conseil na biso ezalaki toza batu ekoki koyela mutu nyonso ndeko na biso aza na posa ya conseil aza na posa ayeba comment est-ce qu'akoki kosunga ndeko na ye na kati ya situation oyo en attendant nazozela soki mutu akoki ko intervenir invité mutu alingaki a intervenir jusque là azomona ete c'est possible vidéo eza komonana te en dehors ya oyo bandeko na nga tozana lisolo ya ndeko na biso moko ya mobali eza à peu près ndenge moko lisolo yango lisolo ya ndeko mobali oyo eye esika nini na banzi ya ba 3-4 semaines déjà presque tobetaki lisolo yake eza motuya toyebana avant tobalana ndeko mobali abandaki kolanda biso na par hasard alandaki émission wana etango kaka na silisi émission ndeko mobali abenginga abima ma espérance makambo uti koloba wana c'est comme si oza kolobela ngai nakutanaki na mwasi na sima ya leki nanga camarade aleki nanga nakutani na camarade mwasi donc toloba leki nanga atienga na connaissance ya camarade na ye
camarade na ye azalaki célibataire asi abala pe na libala ya liboso ozo déranger nga ezoyokana na video nayebisaki ozala na chambre po ozala l'aise ya molimisanga bandeko na nga alors ndeko na biso ya mobali azaki pe na problème à séparation ya libala ya liboso donc lisolo yango eza à peu près ndenge moko. Merci naza na émission, merci pour la compréhension na yo. Ndeko na biso ya mobali lisolo ezosala neti ekokana à travers ndeko ne ya mwasi tokena juste na mokuse plus que eza kokokana à travers ndeko ne ya mwasi aye koyeba ndeko moko ya mwasi koyeba ndeko ya mwasi wana. En tout cas, selon ndeko mobali abi basalaki ba 3 mois ya connaissance et mwasi a exigé babalana. Ndeko mobali abi bon lokwa nazaki célibataire abi andai ko bima na fi moko ya babikolo mususu hein babikolo na biso te to ke na ba précision te po esala mabete andai ko bima abayaki ne ba congolaise ndeko na biso mbali ana bien en tout cas linga suma mbabasa ya Congo te akoma ene ko kende na Afrique de l'Ouest. Alors tangu leki na ye ya mwasi aye ko tchai na connaissance na ndeko na biso wana ya mwasi abioke loko leza leki na nga akolukela nga mwasi ya mabete et tout atosi maloba leki na ye bakomi pe ko bima mwa muna petite wana tout ça et umela kite en tout cas ba 3 mois mwasi akomi ko exiger mobali abala ye mobali abioke problème ezate kwanga pe na nga célibataire oleke na kena na basi ya bikolo mususu na zui mwasi ya ekolo na nga ya mboka na biso pourquoi pas na 3 mois babala ni na ndeko na biso ya mwasi wana kaka na Europe awa bandeko na nga babala ni na mwasi wana na moins de 3 mois ou na 3 mois kaka mobali azaki pe de ana ndako na ye mais mobali andai ko vanda na mboka mususu mwasi andai pe ko vanda na mboka mususu lokwa mobali azalaki célibataire mwasi esika andai ko vanda za pe na bana mwasi asengi mobali atike esika azalaki ya ko vanda na mboka o esika mwasi andai ko vanda mobali na mboka wana azaki na musala na ye azaki na bien na vie na ye ya normal atiki ndaku na ye atiki musala na ye atiki mamne nyonso aye kokota libala epa ya ndeko na biso ya mwasi bandeko na nga na moins de 3 mois libala salemi makamno se salemi soki civil ou religieux un truc comme ça na mboka pe abali pe ezwaki bango pe bablo moko domba mabala ngo ekomanga libala no mama ndeto yebeli epa na biso za symbole ya moi ba sainte kaka bopesi et puis bopesi ba biloko oyo ekomanga ya ba 1000 donc oyo ya bango pe ezwaki pe ba 1000 ba 2000 ba biloko moko ndenge wana ndeko mobala bi asali mamunyoso libala eke na presse mamunyoso libala bosembo etu libala ne kokisi ata 3 ans te bandeko nanga libala ne kokisi ata 3 ans te mwasi abengani mobali atie mobali na libanda siko problème eza nini na relation oyo mwasi wana oyo ndeko na biso oyo tozolobela sikoyo bakabwanaka pe na mobali akenda na mboka mususu mwasi atikala na mboka mususu pe na bana mena na mboka mususu esika mobali wana akenda mobali pe abala na ye kuna asala pe vie na ye mais mobali aza a comprendre te c'est comme si mwasi nzambe na mambo ezoleka na mokili oyo bandeko nanga tala tozwa temps bandeko pardon tozala pressé te donc c'est comme si mobali ya mwasi wana selon ndeko mobali azoko soupçonner ke ekokozala bazaki na problème a mukanda bakabwanaki bamboka mobali akende kotante kote akendeki mwasi pe atika lesika atikalaki oya kozwa chance ya kozwa na mukanda bongo baya kozongana baya ko continuer libala na bango et ndeko mwasi wana amene ndeko na biso ya mobali vie dure abengani ndeko na biso ya mobali na ndaku kaka pe ba même problème ya kozwaka bambongo na bango ya ndaku kotindelaka mobali wana kosololaka na mobali wana nyonso mobali ta mso azana mbeto azolala nano mona mwasi azwine mobali na ye wana oyo bakabwana ko akoma ne pe na mboka mususu abala na ye pe deja mwasi mususu
mobali aloba te et en tout cas mobali asupportaki yango te eumelaki mingi te mobali abi te nakoki kosupporte makambo boye te semie nasala nini nakende na nga nde ndeko na biso mobali aye koboma libala na don ndenge tozoba boye ndeko na biso azongi lisusu likomba kaka na même problème ya kobanga lisusu basi ya bacongolaise apréféré azongela na ye basi ya est wana bango bazaka na bango selon bandeko na biso mibali bango baza na bango cool mabela bango nde pe lokoso eleki basenga na tembe o mama leki o papa boye osala boye donc otana za pe na moi problème donc fala bandeko na nga makambo toza ko vivre na mokili ya lelo eza tellement babiloko ebele bandeko na nga soki tozomona bato bazokomi bwa kaka na baetage eza likambo 2-3 jours te eza likambo ke mutu ameki kosupporte na lolenge oyo akanisaki ka kosupporte quelque part akoki lisusu te nde tozomona bandeko na biso ya mibali bazomibwaka na etage nazo encourager yango te likolo ya mutu adeside adétruire yo yo pozwi vi na yo osali ye kado okende komibwaka na etage okende komi suicide mpona mwasi ebele ya basi batondi na bango na mokili oyo bandeko na nga eza pasi pe mawa komona babiloko ya lolenge wana eza vraiment malamu mingi te bandeko na nga nazomona moto azobenga te nazomona intervention te ou bien peut-être moto azokokoma ezaka bien ndeko na nga soko lingo intervenir obengi mbala moko po kokoma ta mosu naza concentré na komona te ke okomi po osenga parole numéro na biso eza wana semie obenga bolimbisanga molunge osoki kotika biso mwa kimia en tout cas ekosala bien en tout cas jusque là nazomona bosenga te bonsoir mwana na ngai ya motema esengo akozala na yo jusque là nazokomona te mutu asengi a intervenir to mutu aza na posa ya ko intervenir naza komona yango te donc voilà nazopesa point de vue na ngai kolukela ndeko na yo mwasi to kolukela ndeko na yo mobali eza mabe na nini bandeko na ngai ya mabe makasi to ana 21e siècle eza mabe makasi bandeko na nga même mwana na yo moko eza mabe makasi ndenge nga nayebi mwana na nga jansi eza ndenge mutu mususu pa koyebela ete ndenge nga na kosupporte bizaleli ya ndeko na ngai ngamu eza ndenge pe mutu mususu akosupporte bizaleli na ete eloko tobosana kesa yango wana bandeko na nga bizaleli oyo nga nayebi epai ya ndeko na nga ya mwasi ngamu to bandeko na nga oyo toza na bino awa bizaleli oyo nga nayebi ya yo eza bizaleli oyo oza kotalisa envers nga eza par rapport ya relation oyo ngai na yo toza nango nde bizaleli wana nga nayebi me bizaleli oyo ya muto akovanda na yo esika moko muto bobandolala na ye bobandola muka na ye eza eloko mosusu bandeko na nga eya bilo mibale ekeseni même bandeko na biso tobotamaka na bango tata moko mama moko bizaleli oyo nga nayebi ya mwana na nga kolukela mwana nga mwasi te loba soki eleki penza eleki na vandi nga bite papa nazokufa kala te te komi penza soki ye moko nakoki ko diriger ye ko aider me kolukela ye mwasi ke il faut kako bala no bandeko na nga nayebi mwana na nga ndenge nga nayebeli eza na relation ya mama na mwana eza na relation ya mwasi na mobali te bandeko na nga eza mabe makasi kolukela ndeko no mwasi okoki peut-être kotia bango na connaissance ndeko na nga kuna aza célibataire ndeko na nga pe kuna aza célibataire natia bango na connaissance reste tikali bango moko soki étincelle wana
et ko tutana bango mutu baroye bandenge bako continuer makambo bango mutu baroye bandenge bako continuer masolo bandeko nanga lisolo to bando zongela kango 1000 fois parce que façon na biso ya ko fonder mabala yango nde mutu ezotia biso na ba problème bandeko tina 21e siècle to lukela ka batu basi eza ko loka to nini yango bandeko nanga e mabe makasi e mabe c'est wana ya église eza petite sœur nde mutu ayebaki sœur ne église camarade ne ya église bizaleli oyo ayebelaki wana eza bizaleli ya sœur ya église okoza ata msu na feti na ndaku akoya koyede yo okokoza na manifestation moko na ndaku okokoza na matanga akoya kotalisa solidarité na ye mais na libala likamba solidarité ezalaka te wana ekomi likambo susu eloko tobosanaka yango wana mwana quartier mama boba même mama na biso tango akala oyo babiloko wana ezalaka eke banoko nde mutu bakokende kobalela mwasi ou bana mwana quartier nde bandeko bamama na biso banyoko mama na biso bazala ba malheureuse na mabala bamama na biso basanta bena eloko babengi love te bamama na biso balela bien na baongaka bazaki basi ya malamu bien na bamama na biso bazaki na respect wana ya kibobantu yango bakokai ko supporter ba papa na biso longtemps yango bakokai ko supporter ba mama na biso bakotaki na android ote na monde moderne oyote ba mama na biso bazaki ba malheureuse bandeko nanga imagine un peu ko vani na ndako na yo cousin moko boya mobali no aye na ye alinga sala ne loko no so ya lingi ofandi no na ndako na yo grand frère a mobali na yo aye na ye alobi ya kozwa télévision ko kenango mama bandeko mama avandi wana pa kangi muno ba lobelo kote ofandi na yo na ndako na yo na mobali na yo na bana na bino omona boye noko a mobali na yo azwi bana nkasi 10 na mboka ye kotikela bino na ndako bandeko nanga bofandi pena boye na famille na bino yebike nde toza boye ngai na mobali na nga na 5 bana na biso toza ta musu na mwana musala soki famille ezalaki na mwa ba moyen ofanda ka boye yo mama boye mona noko ya mobali na yo auti mboka ayeli yo mambudi moko boye na kifunda epa na biso bataba dundu wana surtout bayanzi nde balinga eloko wana bayanzi nde bakolo eloko wana bosika te nazo rebese bino na biso somo ovanda boye na ndako na yo na mobile na yo na bana na yo na ambiance na bino ya famille boza na style de vie na bino mususu oyo memaka na bana na yo ale tata mwasi ya mobali na yo azwi ba cousine misato ayeli bino na ndako bayena bisaeli na bango ya mboka bayena bisaeli na bango ya famille na bango bandeko ba mama biso bazaki ba malheureuse totika na ba kozala batabukuta bandeko nanga ba mama biso bazaki ba malheureuse na ndimi te ke ba mama na biso ba santa penza elengi wana ba savoura pena eloko babengi libala naza sûreté bandeko nanga eloko toko féliciter pa ya ba mama na biso bazalaki vraiment basi o balobike basi oyo batongaka bien que nyonso wana ekoya ako supporter akozala na motema munene akobokola akokanga motema akosala nyonso wana emema baliwa ebele na kati ya bafamille emema badésordre ebele na kati ya bafamille emema stabilité na kati ya bafamille emema makambo ebele na kati ya bafamille bandeko nanga. Et na 21e siècle, je peux pas comprendre que ti na 21e siècle bandeko nanga to lukela bandeko na biso basi to ba camarade na biso. Même camarade na yo soki asengi yo conseil. En tout cas aider bon voilà na zana camarade moko na tchebino na connaissance. Boye bana bino mi balé. Mais ti ngai na yebisa bino ke bo balana. Et ça erreur grave bandeko nanga. Et ça erreur grave. Muto yo biso to yebi libanda na muto akokendo vanda na muto wana neti likambo ndeko na biso ya mobali oyo oyo na minute tozolo baboya zola na église bandeko ke bandeko mbali wana boya amona lobi ami boaki pe na étage ke bandeko mbali wana lobi imagine un peu ke ndeko mobali asi abotaki na libala ya liboso oyo sali lelo ke soki tangu mususu ifala sala musala ne kaka ya 6 heures to ya 8 heures du temps ndeko mobali aza obligé à kosala musala ya 12 heures, 11 heures du temps. Pour afuta bana, oyo ya mwasi ya liboso. Non, bande, on doit s'adapter na monde tozo vivre.
soki mindele ba se suicida ka bande konanga tala ba colonisa biso me bango moko pe ba se colonisa ka bande konanga système na bango eza trop mabe ke okoko imaginer te soko comprendre système a mindele te biso nde ba suicide o mindele siko ba komo zulango calme mindele siko ba komo temporiser biso nde ba suicide ezoya et surtout to koma ko kosa ko kende ko se consoler na ba église nzamba ko sala nzamba ko zongisa cha nzambe zong to s'adapter système ya mboko bandeko nanga to s'adapter système tangu crise mondiale ekoti il y a 2007 je pense c'est ça qui va fin 2007 début 2008 mukolo compagnie ya aspirine pas na biso na Allemagne awazalaki victime à liboso ya crise ya 2007 wana ezaka 2007 ou 2008 so boza makanisi bo sunganga mukolo aspirine mukolo compagnie bandeko mukolo aspirine ya Allemagne ami boma pona robanga crise to imagine est-ce que aspirine na mukilo yo penza ata o yango ya Allemagne kaka aspirine non ezaki oui aspirine akena ko mi bwaka likolo a train ami boma ko banga crise abi compagnie ne ko kweya ndenge ka corona o ba compagnie belezo kama bandeko nanga to yoka makambo to za esclave na mboko soko comprendre système na bango te on maîtriser système na bango bandeko nanga to tiko sala baje to tiko sala ba blague ndeko na biso ya mobali oyo déjà que donc tant soit sala sous 8 heures du temps te ndeko mobali a commencé à temps sous 12 heures 15 heures du temps pour afuta bana yemoko patika na quelque chose akoka pe ko vivre. Maintenant yo le kolo au mona ki mamelo la église c'est en crise na bitambala na bible nyonso olobite moi c'est bongi na ndeko nanga yeyo est-ce que ça mamba bitambala eza mamba bitambala bandeko nanga libala eza bizaleli nanu libala eza bizaleli okoye ba bizaleli ya mutu na 2 jours ti okoki koye ba bizaleli d'ailleurs pendant que toza ko vivre bandeko nanga c'est pratiquement impossible oyebake olobake na yebi mutu wana 100% to changeaka chaque jour ba circonstance ya vie échangisaka biso ba réalité ya vie échangisaka bizaleli na biso ngana yebi papa porte-monnaie fungama pamba tanga nda changa lito malika mukebo za posani na saka Chanel posani ya kabelu posani ni ya montre ake asombi siko yebi sanga ndenge crise kotiboy papa na mona face na ngata ngazaka na mpia kate ndenge crise kotiboy papa za homme d'affaires siko ndenge crise kangami mokile telemi papa moya kende China somba bloko ya koteke zate moya sombelanga meshe zate supporter nga siko na supporter yo siko na mpia banda na yebi yo bandeko nanga ya kolobeze bele tato tika berer wana ya koponela ka batu basi na 21e siècle ya kolukela ka batu basi na 21e siècle to tika biloko wana bandeko nanga mutu moko taza ko mériter yango libala eza bizaleli libala ya mambo bele apparence ya mutu ya tira kabiso ça c'est vrai apparence ya mwasi comme ya mobali koki ko atirenga na sepela na mobali wana mais pona ya kolinga ye to vanda na ye to passer reste ya vie eza bizaleli bandeko nanga na ye ba ko supporter na tango mpiaka na tango maladi tozo yo kango tongo midi poko wa basi ya poto ba komi ko kima mibali ya poto bazoke ndo kozwa bana mike na kishasate parce que yebaki mutu wana te. Imagine un peu mutu mobali oyo yebaki bozalaki na 20 ans bozalaki je ne sais pas na 18 ans to lo ba bozalaki na se ya 30 ans. Est-ce que ozwa ki temps ya koyeba ye bien? Ozwa ki pena temps ya koyeba mobali wana bien ndeko nanga? Po boya koboya na 50 ans. Ozwa ki temps ya koyeba ye bien? Po bandolanda bana 17 ans o baza âge moko na bana na yo, c'est koyebi ete ndeko nanga. Ndenge moko pena bandeko na biso mibali. Celle que j'ai à la maison, wana ba papa, ba lula français, soka se abotisi yo bane belé, ba poids et ba kisami, beauté o yalanda ki a commis celle qui est à la maison, minute wana ba koma ba français, ba lo ba sou lingala te, elle peut rien faire, elle s'est pas préparée, elle sait pas je ne sais pas quoi, elle se maquille pas, elle, wana ba papa ba koma ba français, parce qu'elle est bioté,
eza soit bobala na kina lolenge ya ba condition o bandeko nanga nga naza contre lo kwana nazo tia nga mai na monoko te boyebi nga deja bino nde bopekisinga mamba otanga bakombo oso ba bikuna batu boyo so kinani nde batu moko boyo ba oteka Kongo otanga bakombo te yolo baka nazo to samalo bana bino pona za mo amalamu bandeko nanga eza erreur grave tokoki kosala berreur wana toza batu mais une fois deux fois trois fois te non on peut pas continuer ya ko construire vie na ba erreur bandeko nanga totala ba mama na biso o ba ponela ka bango mibali ba vini ni bazalaki nango ba mama na biso ba nio kwama elo ni lezo sala lelo ke parce que moi sinon azobota bana mibali te il faut comme na bana 50 ti fois zulo ka mwana mobali parce que boyo kana kite eloni ezo sala lelo parce que ozobota bana basité il faut ka ko luka ti okoma babiloko ba mama na biso ebele bakufela yango wana mingi ya ba mama na biso bakufela biloko wana papa lokola mama azobotele mwana mobali te ti mama il faut bota ka mwana mobali soki te papa ke nto mona pe jour mwana wana ya mobali azokufa azobotama mama pe tellement âge si epusani. Imagine un peu maman a 50 ans, mais papa aoluka mwana mobali. O bando ki babomi likolo mbeto maternité. Maman yo za déjà na 40 ans, oza déjà na 50 ans, oza déjà na 45 ans. Likolo oluke la papa mwana ya mobali, o tika leli na mbeto maternité. O ye komi bandoki. Bandoki mutu baliye nai. Ah je sais poussani. Tangu to leki déjà 30 ans. To komi na problème ya kobota bandeko nanga. Mais ba maman na biso ba bota tina ba 50 ans. Parce que papa zo luka mwana mobali ou papa za na posaka ya boko mana bana 15 bana 50 parce que baye bana kité or soki baye bana ki bango mibale ba kovanda ba osola ba sala projet ya famille na bango ba sala programme ya famille na bango bande konaza contre eloko wana ba oyo ba moni que ça bien il y a de possibilités oyo ke bokoki ko beta libaku ya bien à travers connaissance. À travers oui, allô? Bonsoir, Ndeko. Naza na émission Soko Lingo Inter. Ouais. Merci. Bandeko nanga, na 21e siècle. Non. Soki que chance epesi eza pe tango tozolo bana eza nyonso te eza négatif chance ekoki kopesa pe ke à travers connaissance ou à travers libala oyo ndeko na yo atiaki yo na connaissance na mwasi wana to na mobali wana epesi mais ba pourcentage eza ya moke bandeko nanga parce que eloko evandisaka libala c'est vrai que eloko nanu oyo atiraka eza apparence surtout biso basi eza nanu apparence na biso nde e atiraka mibali mobali aza na maîtrise bien que apparence na yo akoki ko contrôler yango te bien que apparence na yo ebimisie na libanda ya contrôle akoza quand même na moi patience ya ko geler nanu yango aluka ayekola mwa bizaleli na yo nanu ata mwa muke eloko evandisaka libala ezaka apparence te bandeko nanga eloko evandisaka libala eza bizaleli preuve en est que tokomona mingi basi ya kitoko bavandaka na mabala te tomona ke mibali ya kitoko oyo biso basi tolingo mona mwa pake vimba ya mikolo bakomo tondisela biso mandefu boye so ndeni so biloko nini bazomela biso basi biloko tokoma olinga yango wana omona ke mabala ya ndenge wana eza eumelaka nango te mabala ya ndenge wana omona ke parce que na mutu kuna ta mosusu eloko eza te yo landi kaka apparence ndenge moko pe na bandeko na biso ya mibali olandi apparence c'est bien bon chaye na ndako asukoela yo bilamba a repasser le pe chemise a repasser le pe pantalon tangu nzinzi azo ya boyelo kwana o ebeta kawana liboso ba pantalon ba papa nzinzi ya telemi ona nzinzi akatani na katikati a repasser le pe moi t-shirt moi singlet olati pe singlet papo ke ndeki musala na ba chaleur ya boye moto oyo tellement eleki tam sou papa za na moi problème à santé ba ya kolongola étouffement ne salo piquer moi crise ba ya kolongola yo chemise boye bata la pèse tina singlet na kati eza propre biloko vandi saka libala eza ba détail ya mike bandeko nanga eza apparence te
Et nga na ko lukela ndeko na nga mwasi te. Na ebisa yeke non mwasi wana akokipe na ba détail na yo nyonso ya mike pratiquement impossible. Pratiquement impossible bandeko na nga. Na ko lukela ndeko na nga mwasi te. Non mwasi wana ko yeba ko gérer mbongo budget na bino ya ndako. Mwasi wana ko yeba na moment nini oyo yota mususu budget na bino zo permettre que olongola 100 € tinda na famille na ye. Ou olongola 200 € ti biloko evandisaka libala eza yango wana bandeko na nga. Ndenge moko pe na kote na biso basi. Mobali akoyeba ko respecter nga, mobali akoyeba ko valoriser nga, mobali ako reconnaître que ah non, tango ayaka na ndako akutaka babongisela ke ndako, kwenyoso ya ndako eza propre, kwenyoso ya ndako eza poussière eza te, balambela ki e bien, bilamba na ye eza repassé, eloko nyonso aza nango posa eza na esika, tango la muka na tongo akendaka musala, azaka calme makelele ezalaka te, tango awutaka musala, ayeba ko valoriser yango. Biloko evandisaka libala yango wana. Eza te bambongo opesa nga tongo midi pokwa. Eza tokenda kosombela nga biloko tongo midi pokwa nde kovandisa libala te okomo somba nga. Nga za eloko te. Nga za eloko te poko mosomba nga. Eloko naza na posa nga nazala pembe na yo kopesa nga respect. E biloko wana bandeko na nga. Ndeko na nga mobali soka ke koponela nga mobali. Ayebisa mobali wana te parce que ayebi kote na nga wana te. Eloko oyebisaka mbali wana bon leki nanga aza botosi, leki nanga alambaka bien, leki nanga esuki wana. Mais na gérance ya ndako, est-ce que grand frère nanga yebi nga soki na yebi ko gérer? Grand frère nanga est-ce que ko yeba ke non petite sœur nanga même to tikali na 2 € kaka eloko akolia ekozanga bisote? Pratiquement impossible. Biloko evandisaka libala ya mwana bandeko nanga. Yango nazo répéter ko yebisa bisoke tozo fondé mabala trop mabe. Koyebana, c'est trop important. Trop important bandeko nanga. Mingi otozo mona église, nzamba salaka, nzamba salaka. Mobali na bu jeunesse nyonso batu mususu basalela ki. Puisque bayebana ki te bu jeunesse nyonso ya mobali na ye. Eza moi ba petite à 17 ans ya 15 ans nde basaleli mobali. Maintenant yo pendant que mobali nzoto ezaki na makasi batu mususu bazo saela yo la ba jeune na église lokola alembi ay susu nesika okende te ande ay kozongela yo nzamba sali azongisi mobali nanga si atapata basi basaleli yo basi biso makasi nyonso suko bazongisela nga na okena yo wapi na sa nini bande ko eloko evandisaka libala eza muto libanda te muto akokomona ngo eza bino mibale yango koyebana eza trop important ndeko nanga. Ndekono ya mwasi comme ndekono ya mobali tante na yo to camarade na yo akoki kocha yo na relation to na connaissance na mwasi moko boye to na mobali moko boye. Mais je préfère otike la biso espace biso mibale to yebana nami. Je préfère otike la parce que muto na oyo zo changa na ye nga ndekono ya mwasi par exemple master na yo yo mona ke kaka se asukolaki ase alata ki veste. Bongo tango ngana yeto ozalanda moko sika sukola mikonyonso. Est-ce que yo yebi ba rêve nanga ya mobali? Tam sunga linga mobali sukola nyonso. Bon nyonso c'est trop dur, ça veut dire que mobali azala propre. Yo yebi massa na yo kabela nga soka chanja ba box short mikonyonso. Oye bangote. Voilà, c'est comme ça que yo reponela nga mobali 2-3 ans après libala ne komi bololo. C'est comme ça que on a reponé la yo pende konanga ya mobali mwasi 2 à 3 ans après libala ane komi bololo nde konanga. Mwasi alala na mbambanza kamundele na chambre. Yo mona ke l'église. Oui, allô mwana nangai. Bonsoir maman Spena. Ozoyo kana très bien mwana nangai liloba epai na yo. D'abord, mes condoléances à la famille Esika oyo mama abuti kobongisisa mwana na ye mpona bolingo na ye bilenge na ye abandaki kolanda epai ya ce monsieur voyou. Vraiment mes condoléances les plus attristés na la famille wana bon koloba boye kaka ezaki la plupart ya basi ya mabala ebele awa na poto
bango nde bazokosala top liste ya basi ya bandumba. Omona basi ya mabale ebele na poto ya bacongolais bango nde baza basi ya bandumba. Nayebi te pourquoi. Donc yo etant que mwasi etant que mpe mopanzi sango luko osala investigation na point wana. Qu'est-ce qui fait que basi ya mabale ebele ya poto ya bango nde bazosala kindumba na ndenge moko ya bonyama. Naza déjà la réponse moi nanga. Même ata aza na kati ya ndako ya libala, même ata aza na mobali aokosa mobali nake congé bokota ya camarade na ngai nzokande ake okutana na chéri na moko. Donc baposa nzoto ekota bango na invité po ekomi eloko mosusu. Vraiment po ekomi eloko mosusu ata batiela pakati babonga. Vraiment sala ba recherche na point wana comme ça omeka mpe koya kokimisa mwana kwasa po toyeba kolobela yango. Qu'est-ce qui fait que nos femmes congolaises bakomi koteka nzoto komo soki eza batiaka to pezani. Donc c'est justement ça. On a rekende na deuxième point oyo olobi ya kozula mutu mwasi na ya kozula mutu mwasi na bandeko oyo mwasi abwaki libanda. Bon na oloba bomoni etendance bamibali mingi bazalaka soki akabwani na mwasi alingaka koloba mabe ya ye te mais kaka koloba mabe ya mwasi. Et puis c'est un point très faible mpona yo mobali conseil gratuit na bandeko na biso mingi ya molimo ya kimario. Omona mobali mwasi boye ozowelela okokota ndako eza déjà faïence ya kosakana te. Poto ota mwasi ya mutu mwindu tu en général asalama te mpo aliesa mobali to mpe azwa soin na yo. Le fait que mwasi wana ozovanda leya na ndako na ye oza déjà affaibli dans tous les points. Ozomona oza déjà affaibli donc conseil gratuit na bandeko. Mpona point wana opesi ya kozwila mutu mwasi bon oyo ya sere ya église wana ngai nayebi ke la majorité de bato to ya misala mabe nde bakoma obatama nsima ya église. Tous les anciens tiels, tous les anciens bandumba bakata mutu donc bango nde bakoma basere en Christ. Ozomona donc yo soki oki kozwa sere en Christ lelo croyant que obali mama Maria oyo abota Jésus sans que mobali asimba ye ndeko na ngai baki ozosimba touche. Ozomona donc ya koleza kuna te kotutanisa bato ezalaka na wana baculture nyonso même baarabe basala. Ozomona parce que eza bato mosusu babalana na cimetière ndenge na cimetière na sens ke okoki kokunda mutu na temps ya kolela wana esali ke bolingo na bino mpe banda wana. Bamisusu bakutana na feti bamisusu bakutana donc kokutana ya bato ekipaka te donc na nzela mama esprit nga mpe nakoki mpo kozwa mpe mwasi ya bien na basi. Ozomona ya koloba kende ke yo ya koforce bato ke neti ke na sens ke mama esprit moni mwasi moko non mwana nga jansi tobalaka oyo wana nde eza mabe. Wana nde eza mabe. Donc yango kaka nga nalingai nabeta ya mwana bandeko ya mibali mpe toke tozonga mama so deja okomi na 45 ans oboti déjà 5 bana to 6 bana na 2 basi différent ntina obala to ezali oboti 7 bana déjà na 2 mabala ekufa okomi na 50 ans ofutela deya bana wana olingi susu obala susu okota ata bandeko ya mibali mpe bango moko omoti eza kobakisa mpasi likolo ya pasi baage mosusu mpe esengaka ke po toa na mboka develope mama eloko ezoboma biso mingi bacongolais eza ke torefléchisa te poto eza komo te oboti déjà 7-8 bana na 2 femmes kokabwana ofutelaka bana na mboka ntina koluka susu 3e 4e libala ezani omona te kooluka kaka komiboma ndeko so obali deya 1 fois 2 fois 3 fois omoni ke ezosimba te mosusu mpe nzambe asala o te poza na ndako ya libala. Mama c'est comme ça nzambe asala bato mosusu te mpo bavivre na ndako ya libala. Ou bien possibilité mpe mosusu eza déjà plus koleki déjà 45 ans ou oza déjà na ba 50 ans
obali na libala liboso esimbi te ya mibale esimbi te oza deja na bana okoki maintenant kosala ke ndenge tomona mpe mindele basala yango lobi oke cette fois-ci nazoluka mwasi oyo aza pe deja na bana lokola nga pe naza deja na bana toza esu na posa kobota te tozobalana tosala vie ya normal sans pour autant toluka esu ba stress ya kobalana ya kobota tout ça wana pe eza possible oleke omitika pe kaka vie mobimba obala lisusu te eza pe quand même pardon, bandele babanda bina ba on a âge à 20 ans. On a âge à 20 ans, faut déjà moi na balle. Vous comprenez? 25 ans déjà pour dire abodi makamutu. Donc 30 ans déjà, donc déjà 30 ans déjà au bala to bota na poto e ba que déjà raté déjà bien. Donc mon donc ça va bon. Biso ba kende ko comprendre ma retard. Mama yo comme dans 50 ans. Ata yo mo ok na bala. Aucun de nalibala logiquement déjà par là, yo mobali déjà une fois. So déjà bali déjà une fois, deux fois. Et simité tika banda na yo, tika banda parce que to keto zo ngape ba mabana biso mo zaka makaka ba bendenge. Toi tu y es azolandelo, toi tu y ozolandelo. La majorité ba mabala ba africain zara. Ya ba mabala tiré alors. Yo na ba 50 ans on est tika yo toka ka 20 ans. 15 ans beaucoup fa aux monde donc pourquoi beta ba calcul ya mukena zana moi ya mwana merci beaucoup maman et puis émission merci moi na ngai pona intervention na yo na banzi ba papa pe ba mama ba yoki yo donc voilà bande ko na ngai to bande ko lo bakende ko na biso ya mobali amiche na kata situation oyo ndeko na ye ya mwasi oyo a tchakie na connaissance na ndeko ya mwasi oyo esali ke ndeko mobali lelo aza lisusu phaseur donc ndeko mobali a perdre lisusu aza esu na esika ya kovanda te mpona ndeko ne ya mwasi atchakie na relation wana nazoloba ngo ke eza naza pour yango te okutanisa batu. Et puis, il faut kaka babalana parce que yo okutanisi bango. Tia bango na connaissance, bango mibale baza mikolo, bazwa temps ya komi ye kolana, bazwa temps ya ko décider bango moko. Parce que soki bango mibale bazalaka na temps ya ko décider makambo na bango, ne na minute ndeko mwasi aza ko se sentir coupable te. To imagine un peu que ndeko na ye ya mobali na minute oyo amisala temps mususu mabe, to ndenge bana wana bakana ki kolukata mususu babundisa ye eke ebimaka bambeli ndeko ne ya mobali azokaka ndeko mobali ndeko mwasi na minute yanga kazala ndenge nini tikela bato espace bango moko ba évoluer na connaissance na bango soki connaissance na bango na permettre bango ke voilà tozo mema relation na biso musika kote kuna yo oza na yelo kote donc ngana so encourager yango vraiment te parce que likambo libala eza mambo ebele eza na kati kuna oyo ngai yo nakoya kotia bino na connaissance makambo na nga na koka koyebisa yo yango te nakoyeba apparence ya mutu wana nakoyeba ta msu mwa ba geste amike neti ndeko mwasi ayebisi ndeko na ya mobali aza sera malamu ayedaka tro na église ta nga pe na saka na mwa makambo na ndaku ayaka koyede ngai donc pona biso elakisi mbala moko ke ndeko mwasi wana za malamu eloko nini elakisi ke ta msu azaki na projet wana pe ya koluka mobali loko azaki na projet ya koluka mobali yango azokotalisa bisaele malamu na église eloko nini etalisi ke aza na intérêt moko boye azozela epai ya mobali aza na projet moko boye ya calculer epai ya mobali alakisa bisaele malamu na église elobi ata mwana na ngai lelo na ba église mingi oyo batondeli biso na ba église eza ba ex chel oyo soi-disant batika kichel na ndenge ya mokili me bake kosalela ngo na église bandeko na nga parce que mambo ezo kosalema na ba église lelo eza incroyable bandeko na nga lelo omona même que bato baza libanda bazo koluka ko se comporter malamu koleka même bato baza na église
Donc quelque part eza ba biloko nyonso wana. Maintenant ndeko na biso ya mwasi eza parents wana oyo ayebaki et azali ko se faire torturer pour la souffrance ya ndeko na ya mobali na minute. C'est vrai que yé atiaki bango na connaissance mais à 100% responsabilité baza mikolo ndeko na ya mobali andima kipe yango ye moko pe ami mema kipe na eloko wana. Pona ko likambo par exemple que ya akende ko vanda epai ya mwasi selon ndeko ne po mobali mukolo lisolo na solo lina ete. Selon ndeko na ye ya mwasi mobali alinga kite mais lokola toza quand même na bamboko yo ba déménagement eza misala ba dépenses et tout ndeko mwasi alobi mobali alinga ki yango te mais plus que batala ki avantage ole que mwasi atika ndako wana bazwa esu ndako musuba bandela mamnoso na zéro ba trouvaki yango. Bon, ça veut dire que quelque part mobali azalaki na confiance ya mwasi mais malheureusement mwasi peut-être azalaki déjà na ba calcul na ye avant oyo mobali akokaki koyeba na akokaki koyeba te du tokoki kolobake bandeko nanga muto atie bino na connaissance relation à travers songolo pakala ou même ba membre ya famille na biso membre ya famille na biso eloko evandisaka libala selonga eza bizaleli otokoki koyeba na 2-3 jours ti eza makambu oyo tangu batu bakotia biso na connaissance batu wana bayebi bizaleli wana ya kati na biso te. Eza kaka biso mibale na kovanda esika moko nde tokobanda komiyekola na malembe. Me ba base oyo ekoki kosala ke bon mwasi yango tango asilikaka na okoka ko contrôler kanda na ye. Mobali pe tango asilikaka na kokoka ko contrôler kanda na ye. Biso mibale tozala na ba base wana. Soki biso mibale ba base wana tozana ngote bandeko nanga video ezo continuer toujours kozala signaler ko kata kalate na zomona ezo kata ezo zonga. Donc naza obligé ya kokende mwana lombangu na suka ya kolobake en tout cas nazo ko soutenir yango te et nazali pe ko empêcher mutu à 100% te. Ngai na esika nanga soki ndeko nanga ya mwasi to ya mobali asengi nga conseil anaza na posa na bala est-ce que yebi mutu moko oyo pe aza célibataire to na ngina chabino na connaissance ngana ko chabino juste na connaissance le reste bo développer yango bino moko soki pesi ke boko ma mwasi na mobali ngana soutenir bino na ko pesa bino conseil ya malamu na ko sunga bino soki ko simba lobi boko ma mwasi na mobali to beti maboko mais yake mwasi ngana ponelo na yebi aza bien yende te bandeko nanga o wana nga na osala yango te mais oya monike eza bien pona ye asala yango tozonga mwa muke sima totala ke souvent ba mabala na biso e bandaka na ba raison souvent ya lolenge wana e eza ko suke la biso kaka mabe okomona lelo ke ba problème parmi ba problème ebele tozana ngo na kati ya communauté na biso eza ba problème mabala. O pendant que mabala eza stable te pendant que tozana ba problème na kati ya mabala c'est difficile bandeko nanga to koka kotonga société na biso. Papa il y a 40 ans na ba 30 et quelques ne malembe to se préparer na vie poto koma ba responsable na vie to sala mamba minene na vie to tala ba lumumba kufi soki na ba 30 quelques d'années azalaki déjà père de famille leader ya nation na ye asalaki atika histoire na mokili. Mais tokotala lelo ba génération oyo ya biso bandeko nanga na 50 ans ozana nata na kopote na 50 ans ozana ngoluka kobala na 50 ans aussi oboti na 4-5 basi mais jusque là ozana no stable te. C'est difficile aux la responsable pour la nation na yo. Difficile aux la responsable pour la nation na yo. Donc quelque part nyonso eza ko salema na kati ya société na biso bandeko nanga eza na rapport na échec ya ba mabala na biso. Donc yango wana na koki kolobaka eza motuya biso mibale na mwasi na mobali oyo tolingi tokende na engagement na ya kobala na biso mibale na toyebana biso mibale na tozala sûr que moi ba base nanu na yebi na koki ko geler yango yepa koki ko geler yango o le reste tokobanda ko potana plus que vie mamboya ka chaque jour o etika lona to bando potane to kozula yango solution mais soki to bandeni na lolenge oyo
na moins de 2 semaines selon ndeko na biso ya mobali na pression ya ndeko na ye ya mwasi eke kosala ke ndeko mobali abala ye na mwasi wana lelo ndeko na biso ya mobali aza lisusu phaseur tokoko yebise kaka soki akoyoka biso soki ndeko na ye akotindela ye video oyo ndeko mobali azala na banerf solide ayebake vie eza kocontinue aza na chance eke aza na bomoi aza na mosala na ye ce qui est bien donc koluka ndaku na bamboka oyo ezaka soki oza na mosala na yo c'est vrai qu'akoki ko décourager akoki ko désespérer vie ya nyonso oyo esi elekeli ye déjà mais lokola aza na mosala na ye eloko eza retard na vie eza te ndenge mwana nga auti oloba age esi epusani déjà mwa moke ozwi mena temps ovandi oluki nanu ndaku na yo na kimia ozwi temps ya korefléchir nanu kokende nanu lisusu mbangu te ya kosangager lisusu na relation mususu po peut-être oluka kose consoler to nini par contre oluka nanu koconstruire vie kosala nanu ba programme mususu comment est-ce qu'on peut s'en sortir na kati ya situation oyo nyonso e biso bandeko ya basi vraiment non makambo tozosala eza malamu te bandeko na nga toza babantu video na biso malheureusement ezokokata ezokozala chaque fois signalé donc ezokata kala mingi te na limite ke tokocontinue lisusu koloba mwa mingi mpona biso basi vraiment toluka kosadapte bien na système ya bamboka oyo toyeba ndeko na nga me mindele bango moko ntango makambo ba émancipation oyo badroit de la femme eyelaki bango yango tomonaki mindele basopanelaki mibali ya bato mwindu tomona mindele basopanaki kolanda mibali ya bato mwindu lelo eza lisu te biloko wana na mibali ya mindele mpe basopanelaki koluka basi ya baétranger biloko wana lelo eza esu te baye kocomprendre ke nyonso wana eza na ntina te bakomi koluka kotia stabilité mpo batonga mboka na bango parce que échec ya séparation baperte eza tellement ya ebele surtout na bamboka oyo tozovivre mindele bacomprendre ntango toyaka mpo tosika omona chaque 2 mètres otambola okuta mindele bango wana mwa bakangani bapesa na babisi basa biloko wana lelo nayebi te so boremarke ke eza esu te mwa respect yaki mwasi na mobali même na kote ya mindele ekomi koya ya okuta bango bazopesanaka babisi na babalabala bazopesanaka babisi na bapark na babisika nyonso bakozala boye basalelaka biso bafilme yaki mwasi na mobali biloko nyonso wana lelo eza esu te bandeko na ngai ya basi alors tosala attention bandeko na biso ya mibali neti lisolo ya mibale toye kobeta ndeko na biso ya mobali abi ayebi te soki akoki lisusu kozala na mwasi congolaise apréféré akende na ye na basi ya bikolo misusu tala ndenge toza kobebisa réputation na biso bandeko na nga bandeko ya basi tomeka kodose mwa moke tomeka korevoir mwa moke bizaleli na biso soko bomaki libala na papa ya bana na yo ya liboso olingo ya kosevange na ye ozwa moto tia wana mpo osakanelaka bandeko ya mibali eza malamu te totika biloko wana bandeko en tout cas mpona lelo tosuki wana moke video esanga bateatre moko bokoimagine te elongoli bato ezongisi elongoli oyo mambonga namona na Facebook donc voilà bandeko na ngai en tout cas ndeko na biso ya mwasi kose sentir coupable te yo opesaki bango juste passe bazalaki mikolo mibale oyo bakokaki kogele yango na ndenge na bango ti bakende mbangu na procédure ya kobala na etu oyo esukeli bango lolenge esukeli bango lelo en tout cas bango moko quelque part baza responsable peut-être etangamaki te bazala esalemi ndenge esalemi wana luka comment est-ce kokoki kokonsole ndeko na yo koede ye aluka ndako oleka avanda na église eloko ta mosu nakoki koloba malamu avanda nano epa na yo soki oza na place entre temps aluka ndako loko aza na mosala na ye ekoumela te po azwa ndako na ye abandela vie na ye lisusu na normal biloko na ye oyo eza nano epa ya mwasi soki mwasi akozala motema malamu azongisela ye babiloko na ye e abandela vie na ye mosusu donc vala mwa moke oyo nakoki koloba mpona likambo ndeko na biso ya mwasi oyo abomisi mwana bandeko basi tokozongela eloko wana tomeka lisusu kosolola yango mwa moke
puisque lisolo ya ndeko toyebi penza te eloko nini ke kokutanisa ye na criminel wana bomeli ye mwana tomeka kosola yango na général biso basi ba mesure nini ya malamu tokoki kozwa po to protéger bana na biso envers ba partenaire na biso. Donc voilà moi moke tozalaki nango po tokabola bandeko na ngai Facebook na biso et déranger biso vraiment mingi, donc na sali quand même effort ya kosala ki to solo la moi moke weekend malamu soki nzambe apesi biso pe manabo moi tokutani lisusu tobosana 10 € na biso ya contribution te soki nzambe apesi biso makasi lobita musu tomeka isusu kolobela ba détail comme d'habitude. Pourquoi elamu weekend elamu papa na ngai mwana na ngai jansi bandeko nyonso tozalaki na bino tozo ko éviter vraiment ko sala ba dédicace pendant émission et dérangeaka émission moi moke yango totie jour ya samedi soki toza na temps po to sala ba dédicace ko pesa bino ba merci ko solo la pe na bino moi moke ndeko na ngai Gina na ngonga na bino nyonso bozali kopesa masolo ya mboka na biso na soutien na bino nyonso bozali kopesa na masolo ya mboka na biso mwa na ngai Jansi oyo aza kotika mama na yete tangu nyonso azali wana pona kobakisa makamisi bandeko nyonso bazali ko soutenir biso na lolenge nyonso bozali kokokela tika nzambe ya lola a zwa lokumu na contribution na bino na masolo ya mboka na biso. Merci à ebele soki temps et permettre biso tokutani lobi tomi batela. Bye bye.